bozoya bozoya na stade te oye vandi nozotala nga lokola œuvre d'art luka biki crayon luka kaye yakokoma makambo tozoloba mais puisque ata titre ya pamba thème oyo nazoloba la prière et la confiance en Dieu mutu soki aza na elikya na mutu kotiela mutu motema en tout cas il faut oyebaka mutu wana alleluya soki oyebi mutu wana bien okotiela ye motema mais soki oyebi ye te eza pasi alleluya atalaki yo koloba nini alobaka ndenge ndenge wana eske akopesa yango eza bongo te me mutu oyo oyebi ke ndenge aza wana ata alobi te akosala nini akopesa nde lelo nazomema makanisi na yo na mokanda ya 1 Samuel alleluya Amen. 1 Samuel chapitre 1 tobandi na 9e verset totangi au nom de Jésus. Amen. Anne se leva après que l'on y mangé et bu à Silo. Le sacrificateur Élie était assis sur un siège près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel. Et l'amertume dans l'âme, elle pria l'Éternel et versa de pleurs. Elle fit un vœu en disant, Éternel des armées, si tu daignes regarder l'affliction de ta servante, si tu te souviens de moi, et n'oublie point de ta servante, et si tu donnes à ta servante un enfant mâle, je le consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie. Et le rasoir ne passera point sur sa tête. Comme elle restait longtemps en prière devant l'Éternel, Élie observa sa bouche. Anne parlait dans son cœur et ne faisait que remuer les lèvres, mais on n'entendait point sa voix. Élie pensa qu'elle était ivre et il lui dit, jusqu'à quand seras-tu dans l'ivresse? Fais passer ton vin. Anne répondit, non, mon Seigneur, je suis une femme qui souffre en son cœur et je n'ai bu ni vin, ni boisson enivrante, mais j'ai répandu mon âme devant l'Éternel. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que mutu moko zolo alandinga? Amen. Ayebisi yo libondeli na elikya kotia na nzambe. Alléluia. Nayebisaka bino mikolo nyonso kotia elikya na mutu te po Bible epekisi nanu yango ya liboso. Est-ce que mutu mazoyoka nga? Bible lobi modi soit l'homme qui se confie À l'homme. alakela mapenza mabe wana Bible mutu alobi c'est que nzambe mutu alobi kotia elikya na mutu te olobi nakende pa ndeko na nga wana kosunga nga lukuta akosungo te soki amoni yo aluki baraison nayebisaka na mutu moko ya kotuna ngai oyo babengisanga na badati songolo nakende nazwa 0 natelema na baporte bato mosusu de 6 heures jusqu'à 10 heures porte efongwami te. Un malheureux, lorsqu'un malheureux crie, l'Éternel entend. Ah. Alléluia. Amen. Muta passe soit zoli la ka nzambe mutayo kaka. Amen. Muta mukilite. Muta mugeso atali ope so bani ko cholo lisusu. Adina no lelito ko lela. Mais nzambe quand un malheureux crie,
l'Éternel entend et il les sauve. Alléluia. Amen. Mutu alakela mamabe oya kocha ilika na epaye Ya mutu. Alléluia. Amen. Nazoya na ilika nanga na lobi na kolia vraiment pondu ya solo bakoyela nga. Na yaki awa ataki tunga mutu elanga pondu. Chijemu. Espoir na mutu mawa. Vous avez la vérité. Sikoyo ana mwasi oyo acholamaki mingi na stérilité. Sikoyo batu bazala bango pembeni. Soko oza mwasi obotaka te. Kobota mususu oza na spiritualité, mususu oza na physique. On azolobela nano ya physique. Mutu azobota te. Mutu atamboli na bajeniko balieye bambongo. Alléluia. Amen. Lobi nakutani na sœur moko aye na maison kosomba pili ya iPhone 6 Plus. Alobi nanga pasteur. Eza yo na landeko na YouTube. Mutu nguya. Ndenge na saboy. Lokola na moni yo, il faut loba liloba. Ngabe découvrir nga ndenge nini. Abi na moni yo, na elobeli na yo. Na bikata bomba. Atuswa yo kate. Yo yaka kaka. Na cheka liboko boy. Asimbi. Alobi na zui. Na bizwa. Amen. Problème aux alango soit solution. Amen. Même si tu sambela na kimwenzi. Landa biso onyata mabele wana. Okomona nkembo na nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Alanda kabiso. Makambo le kaka alanda ka na YouTube. Abina lukaka yo. Nzoka uzala kao. Nakoya. Ngabi a mingi na yambaka batu te pe na sona batu te. Na ya ko sala musala nga. Na boya ko sala pasteur mandia. Ana lendi. Nega le maki wan. Akenda pe oluko basala nzambe bela sala basala kani. Basali ane zalazal. Lobana no zalazal. Zalazal. Ma promesse ka kokomona boko joie. Sois calme. Recevez. Ah, on va recevoir dans la Saint-Esprit de vos solo. Jamais. Le Saint-Esprit peut recevoir la facilité. Alléluia. Amen. Anna lobi non. Ceux qui ne se confient pas mout. Bible lobi na cause la maudite. C'est que nga il faut na kende ko sambela. Nzamba loko tinga kuna. Ameminga. Nzamba façonninga. Comment na ngandenge na zotaka boyete na uti sika ya pasa ko sakana te. Nde nzamba lobi tawane seleki. Po loba nanga lokola okutani nanga boye pasi na yo esili. Et puis na mona effectivement pasi nanga esila nyonso. Na koma homme solution. Kopesa batu solution. La prière kopesa batu solution na kati ya kobondela pe na kobimisa pe mo eloko na poche na pesi mutu. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tata malama defi sakabana na yete. Ko bana ba okima ndako. Amen. Si moi na zuite lo bia koya. Te. Ye papa na defa imbonga papa loko na sala ngote papa wana za méchant. Tout la musi ya sasa. Papa pe sakabana. Ana alobi no ngai na yebisi ba pasteur ebele. Kala zala baba ndeko musuba za ba kutana na ba pasteur ndenge na ndenge. Ba bishop ba archbishop ba kenda ko kutana na bango ba sololi. Exemple ganga yo na zolo bela bino. Na kutana na ba grand homme de Dieu. Ba yebi penga elonge ba yebi. Na zo solution te. Mais tant on a tourné qui regarde côté la Christ, c'est là où j'ai trouvé ma solution. Amen. Alléluia. Amen. À mon côté, après ça la solution bon. Lukuta na ye. Nan. Ayambanga na 00 na peseni. Na kamla ko yebisa wana ko tungisa matoi na ye. Bango balingi soki yo komi wana ozobimisa enveloppe amunene otia na mesa. Wana zolengela yo. Soko tikali 00 mawa. Osepela na tata lokola nga boy. Nazolinga bino na etala bino bozana ngo. Wana eloko te na olengela bino. Amen. Alléluia. Amen. Na ba mususu atika ville cité aya kotela bino boy. E banena ndeni.
bokotinda bainvitation bolengi bomone te. Mais sikoyo le contraire Jésus alokotinga atindinga awo. Alobi yo teyaka bango. Soko teyi bango, bango bakangola yo na pamboli yo. Soko condition wa. Ngana yako koteya yo. Yo ka fongola matoyi, kangola ma. Bonga sikona sala nini na pambola. Siko soko yo zo pambola mate, opesa nga kanda. Ndene yako tombokela kabino. Ko sta tombela bino po pesa ngambo. Oya bo changer bizalel. Bo bongo la mitem. Bo yamba Jésus. Amen. Comme unité de production na bino. Wana oko dépend de source na motu. Okomi kocha elika na yokaka epa ya Nzambe. Alléluia. Amen. Maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Otambula na moto ane fa futanga. Afutoni. Mboni ya pesa po bon sa vina. Mboni. Elika na yo pa Nzambe. Po Nzambe motu ako changer vie na yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Analobi non, trop c'est trop. Na yebi saki même Eli oyo ayebi problème nanga, kenga za stérile, na bota kate. On na kobonde. Oh Dieu va faire. Oh ça la calme. Nzamba azali, Nzamba kosunga. Comme on a loba Nicolas nyonso basila biso wa Nzamba kosunga. Asa sunga yo. Oyo bisanga pe asa sunga. Dieu va faire. Il va faire quand? Na liwana yo. Dieu va faire encore. Quand? Biso tolingi Nzambe ya lelo. Bana na nzela baleli man, baleli nzala, Moïse akei manekiti. Balie. Batondi mabumu. Mabumu tondi bango lokola makelele fimbi. Bakolela lisusu. Nzambe tokutai na ye. Analobi ya kozele pa mutu ke noko senga pasi na tela mutu espoir te nga problème na nga na Nzambe nga moko lelo na kena luka ye nan alobi nga mona kesala nini na koluka Nzambe na yebisa bino mokolo mosusu nga obomoni je me suis décidé seul dans ma maison na yebisi mwasi na nga kobanda lelo église wa no kesu te na keluka na Nzambe. Non, on dit que nous avons distraction. Ok, l'église obimi, oyaya, masolo, simbangabon, pesangabon, salabon. Mais moukolo, kotika la 0-0, bangonyo, surtout la mouissu. Par contre, il y a la télévision, la musique. On est pendant la victoire, mais tu vas la musique, écran géant. Par contre, il y a le bon. On t'a poussé un peu mener sous à Zati. Anna l'habité. Ngana kenan na teko kuluka na Nzambe. Yana yebisaka na moko awa koyela mutu awa te. Yaka koluka Nzambe yo moko. Amen. Tangu ya kosambela, on se plonger vraiment na prière. Mutu ya kosambela, ya kofuka mana sambela pona yo, afuka mime. Azafi ongola misa zotalanga. Otalanga ni. Na personne. Zala concentré. Pourtant on a bondela. Et lorsque Kobima 4 koti 4 na yo et déclenché miracle. Bo kwai. Hey, milima banikol bima. Mais yo za otala ka boy. O milima na ko bamgoni. O sala 10 ans, place ton sozoteni. Ka ndenge mo. Po oyeba déjà. O ba sala Nzambe belé, soki muta fukami, batindi kaka. Biso to tindika bato. Kazo tuna bina, sina tindika muto. Puissance c'est ce que ça 4 na mutu. Attends à tel nika liboso na yobo. Na zolo au nom de Jésus, puissance ces obima. Elles ont côte à kuna. Et bandiko déclenché. Tu milis moi ne bandiko pakatamba. Amen. Quand c'est délivrance, là je me dis quoi quoi. Non non non. Bah combien on a dit de place. Anakei, continue l'église, à bandiko sambela. Ana se plongé. À l'obinin. Yo Nzambe yo ne longolaka bato soni me ndenge nini ozotika soni ekanganga ti lelo eske mutu azolanda nga nzala ti lelo na ndako na evandi yo na mobali koyokana ezalaka te. Alléluia. Kimia eza te
mokolo nini yo si ose plonge yo moko ata na kati ya ndako na yo olobi te lelo nakolia te azogene nabondela mpona likambo nano namona yango claire likambo namona claire te fo napusa nanu pembe na nzambe papa wana na ngomba alobaka makasi alobi akutana na nzambe soki moto aloki nzambe amona nzambe ngai nanu nasala na expérience oyo soki nazwi resultat na nga nakebetele lisolo alleluya an trouble na bainjure sabote na bantourage na ye na belle famille alobi jamais nga nakei tala nayebisaka na bino mikolo nyonso les prophètes prophétisent en partie alleluya o nga natelemi nayebiso bando botama ti ndenge okomi bolukuta wana lobanaki nizo kindoki ekimokolo nabanda komona makambo wana bien bien nzambe ayebisaka moto likambo oyo ezotungisa bomoi na ye amen soki na bandi kobetela yo na likambo ya banoko na yo boyeboye ere moko fo monanga mpe mwa suspect est-ce que bozoyokanga amen Anne alobi Eli un grand homme de Dieu nayebisa ye ke nga nabotaka te aloba Dieu va faire o nasambeli alobi lukuta na ye ngai nakeluka nani nzambe Eli nani afukami Anne afukami azosambela tala nayebisaka bino prière et prière ezali nga nazala kosambela na badara na cause la tamsa mibwaki na matiti boye na basende wana na se kuna na omit na atuna nzambe oza wapi est-ce que ozomona ngawa nazo impressionne nzambe naza est-ce que ozomona nga yo oza nanu wapi nga nazoluka partout na ye lelo naza na zamba nazoluka ozomona te naza ya kolala ana lobi ye azwi mutu na ye atie na se ya makolo na ye ya kogumbama azosambela jusqu'à tel point que maloba ezobima lisusu te obiso mwana leli makasi akoma kaka oyebi ndenge atikala kosala na soko bareaction wana Anne akomaki kosambela bongo na basupiri ya motema na ye donc bapasi wana nde abandi kobimisela yango nzambe abina koexplike nani mpa koyokanga yo nde tata malamu yo nde opesaka solution ata nake koexplike oyo akoyoka me akosala nga makambo yo kosala te ngai fona explike ka yo prophète Eli aye atali ye alobi yo joue l'église de Milangwa prophète l'homme de Dieu rempli de l'esprit de l'éternel mais amoni pas sur cela qui kati na Anne te est-ce que vous comprenez yes donc pendant kotalisa yo kotia espoir et pas mutu te même pas prophète kotia espoir te amen poisa mutu moko msako ya boya zala bonjoto amoni eloko te yo zo kotela kaka bayebiso makambo nzoko mokolo ape saint esprit asimbi prophète aye abi yo olangwe ti ere nini milangwa na ye kosila na kati eglise moto azolela ma ezotanga miyo ezopi azolela nzambe otiki nga boye mpo na nini soni ya boye mpo na nini naza na mabele naza na nyonso me ngai mpo namelisa mwana me nini oyo nga nazangi soki oyebaki nga boye olingi osala nga ta libanga ke nazala motu jamais nga lelo na otiko te alleluya amen loba na lelo otika nzambe te lelo otika nzambe te loba na kotika yo te na otika yo te ti esengeli ti okosalela nga ti esengeli ti okosalela nga amen amen prophète ayebisi ye Anne ayebisi prophète na nsima prière wana alobi teke atyola ye neti biso soki nga nalobele ndenge wana kokata na prière te nyango kolobaloba boye ozolakisa bato nde nini yango ka yo nde okutana na nzambe oyo na kongo oyo ye te atelemi alobi seigneur ezali milangwa te nga namelaka ta masanga te ni vino namelaka te
Mais eza pasi eza kati na nga nde etindi ngai na mibwaka boye liboso ya Nzambe. Alléluia. A expliqué serviteur. Nde esali siko eli pasi ya koleka Nzambe na nga ayoka servante na ye. Alléluia. Nzambe na nga ayoka ba prière na bino lelo. Nzambe akota makambo na bino lelo. Nyonso eki na kolela Nzambe na nga apanguse ma ya miso. Nzambe toyebisa bato so ndenge nini tokóma na Nzambe apesi biso basolution. Ere moko vandi pena boye nakóma ere moko na telemi na binzambe. C'est que yo, en tout cas, yo oza ndenge osalaka makambo oyo olingi mpe na ntango yo olingi. Bolamu nyonso kala nyonso ozalaki wapi? Nazoloba tanso nga moko aboye tanso nayotambola mpe na tanso navandi na maison tanso naza na ndako na nga nazoloba bongo mpo ekoma kosurpase nga kolekela ngai. Nazalaka kolala nzala nazokende mpe na eglise kosambela lokola yo. Yango natunaka na ndeko moko awa, est-ce que so yamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na yo? Yes. Est-ce que so yamba ye? Amen. Yes. Est-ce que otambolaka na ye? C'est ça. Na baintimité na yo okotisaka Jésus na kati? C'est ça. Olobi nazosala yo délice na nga, donc ozala bonheur na nga, ozala bolamu na nga. Na ndako ata nafuti ndako te yo nde ozali prise en charge na nga. Amen. Alléluia. Amen. Tanga na futi ndako te na dike yo nde ozakolo ndako wa. Yo nde fongeli osala mosala nyonso wa. Yes. Est-ce que ça na mutu moko azwa déjà bomoi na pesi Yesu masi? Ozolanda yo komi mpe malanda Jésus. To yo za mutu ya mopepe. Kuna eza boye yo po ye. Tosala boye yo po sali. Mais en réalité kati na yo bonzambe wana eza te. Mon frère, ma soeur, on peut vivre un miracle dans Nzambe te. Alléluia. Amen. Zala mutu azali plongé. Oza scotché na kati. Oza connecté na wifi. Au monde un miracle eloko te. Eloko pamba. Oba loba chance eloko pamba. Boyebi chance eloko pamba. Omoni miracle. Miracle ezaloko te. Soko sambeli mutu abiki otomona ngoloko spécial. Neti nga na tambolaka na Nzambe. Namona yango eza normal. Eza matabisi moko nkolo apesinga. Amen. Alléluia. Amen. Oui. Alobi, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru En Jésus. à mon nom. Nde wana. Tanto ndimeli ka nkombo na ye. Tokobenga na maladi na nzoto na bino bamaladi kosala nini? Bakati. Nakoyebisa nzala na ndako na ye bima. Nzala esali nini? Bakati. Nayebisi yo un trouble nakati ya ndako wana bima noki liloba kaka trouble esali nini epakati mbango azali na ndako moto wana abengaka nga papa bato batambola likolo nga naza na komine ye naza na kalamu ye azali awa na kimwezi natindaka liloba te. Alleluya. Liloba ekei nalobi yo kita wana mbangu soko kita te yamba nanu kake la yamba mususu natinda mwa 3 kake wana natuni kuna boni ayaka mbangu mkolasi boyoka bino moko adi papa ntango lobi yamba kake makelele esali nini alali pongi akangi azwi na pongi alali. Alleluya. Amen. Intimité akozala na Yesu. Tango ana silisi prière, tango kaka prophète, tango Eli ayebisi ye, Eli ayebisi vampe. Que mon Seigneur exauce ta prière. Que mon Seigneur exauce la prière de sa servante. Va en paix. Anna kati prière. Anne atelemi. Akei. Ake asokoli mai. Ale fufu. Bible zoloba na biso awa. So kiti na se. Alobi elongi na ye. Ebongo alaki kaka na tango balobi maloba wana.
échanger. Elongi ya mutu apasi elongo akomi elongi ya mutu esengo, akomi elongi ya mutu abongi. Alléluia. Tozotambola na nzela soki batali babila ekiadi onakia deja non mwana na nzambe fo atambola na majunda atoza na yango te ozotambola. Oh nani babino ça va oboyi na ndako oh pepele toza tre kitoko. Alléluia. Amen. Odomine mbala moko na ndoki wana banotuna mituna wana envoûtement na ye nyonso epakati mbangu. Alléluia. Nani mokonzi? Yesu. Nani mokonzi? Yesu. Soki ye nde aza mokonzi na yo beta nanu mwa milolo. Amen. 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 Amen.